pe la misuboye. Mutu so ko boya kindoki. Azolo banosaka nasaka ndokite. Mais ba acte azo sala. Ezo la saka za sorcière. Amen. Yo sombie le kwala yeba karabika le kwala ngaka funa la tango. Yo la tini papa ngaka funa somba pe kali papa. Usomba ki on wapi? Elongo ni yo sombaki. Nega yo zaka kanalina salaka identique na yo. Oko so appelle mbana obonga telo wa ya bonga. Balati singa alliance usuki bagi ya fiançailles. Ngapi na keso alliance na ndenge na wana chala musapi soi disant ya fiançailles. Est-ce que mutu wana asa mutu? Ya bien? Est-ce que mutu wana asa normal? Mais c'est la sorcellerie. Bozo luka sorcellerie wapi? Bozo ki mtala balati sango na mubali mtala sango. Amen. Biso libale salama bien. Balobana biso to pesa balias ba pambola biba pambola balias poto la tango. Mais longana boya ngo papa boya ngo po nini mwasi mtu alati saka, mubali mtalati saka, mwasi toko ya absolument tolati na biso libale leka nango. Mais ko ngana zele na fruit papa zaki to sala ko poto la tana. Amen. Amen. Bako pambola ça normal. Bon là ta parce que ça na onda libale. Mais mubali mtakota mwasi mtakota mubali. Yo siko mubali mtakota si bien baga fiançailles epai ya ndeko songolo. Mais yo mtakota si yote. Kama fiancé muninga yoko molala te. Yoko moyoka mutema pasi. Ah non, divorce ndeko. Kende na fiancé yoti na suka bala ndeko yo. Paso ko bali ete. Ndeko wanda ko beta maboko na kwena ya salaka. Kibelanga maitini matata. Kibelanga maitini matata. Don libala wale suka na nzela tombaka loba. Plus jamais yangatina na suka. Amen. Dieu n'est pas un Dieu d'inachevé. Mais le Dieu des œuvres achevées. Amen. Ndeko soko suki se wona nzela yo ne mtu sana problème na nzambe. Amen. Tala mutu. Iso laksa mutema mabe. Balati si muninga na yo. Baga fiançailles. Yoke ko luka fiançailles na makasi. Yoke ko luka fiancé na makasi. Fiancé wa yebi yote. Amona yote soit disant imaginaire. Mais fiancé wana yo tala on a des alliances. On s'est alliance na mutu yebite. On s'est alliance na monde des esprits. Parce que yebi mutu te. On s'est alliance au mikoti sina musapi. Que ya fiancé wana. Amona yote. Ayebi yote ndeko. Mosuta muna na mikumbo kana kite mais c'est la sorcellerie. Amen. Po hier ko yiko za la fiancé te ye azaka zakalagaga. Webi zakalagaga eza balba bataba numba lo bango zalaka ka wana okoko bouger te. Donc yo zakalagaga bakombalo te fona tala ko ka ko sa statina nga na cholo ko fleur na nga na ndako. Fleur ko kutu ya mo ko ya na to changer ngo forme. Mais mutalingi fleur wana tika la ka sika wana zakalagaga. Ko ninga muta komiso zakalagaga tende. Soso mona mutu mo aso ninga komiso zakalagaga boya. Boya. Amen. C'est la jalousie. Oya nima qui gêne vieux prophète. Amen. Amen. Mututina niveau. Bakeno ko boma mutu pa lion. Soit disant ainsi dit l'Éternel et yalou, yalou coutin ça c'est l'insi dit Satan. Amen. Pas c'est l'insi dit Dieu parce que ceux qui nous emballent lopi et ça un accomplissement. Oh même mutu na kufa c'est l'insi dit Satan. Jalousie anima qui est que muta ko uta musikata ya ko bana rua. Tala jalousie ndenge anima kabatu keba ko la jaloux na muninga na ona ndeko na yo okoko mandeko no ka boye mubala osela ndeko no ka malamu bomiye mubala mwene mwase osela ndeko no ka malamu saliri obomiye pona nini akoza na bongo tia koza na bien tene ninga na saboye non mtu namtazana grâce na ye azana chance na ye azana tourna na ye soutenir ndeko na yo pondela ka pona ye azana kana la bénédiction pona ba mususu enzamba kozanga te ko pambola bino atombola ki yelo ba ko tombolo le bikula ko tombola wana le bikula ko sala na wana ne limitez pas ta vie. Amen. Tozana nzambe moko mais nzamba pesa ka mtu na mtu natana na ye soki zaki ta ya prophète wana jeune yo petano ezali zongela nzambe po zongela koloba maloba ya nzambe yo so longola bo nzambe obungisa obebisa na makambo mokili mutu siko nzamba azomona zala no fresh tika na profiter na uilo na tieye na leka liboso abatu na loba mais yo lingi o bloquer yango asuki sa ye parce que azanga kima maturité. Amen.
Ce qui est qui décide l'éternel. Zambalingaka salela. Ana okende mbangu R et K. 1 Corinthiens chapitre 13 verset 11. 1 Corinthiens chapitre 13 verset 11. Ah, l'année de la maturité. C'est important. Lorsque j'étais enfant, je parlais comme un enfant. Je pensais comme un enfant. Lorsque je suis devenu homme, mature, grand, je fais disparaître ce qui était de l'enfance. Lorsque j'étais un enfant, je parlais comme un enfant. Ah là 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 là. Tant qu'on a ça là qui moana, la manière qu'on va le coller, moana. Je pensais comme un enfant. J'agissais comme un enfant. Mais tant qu'on a collé, na bungi sinyo sa oyo ezalaki ya kala. Na bungi sinyo sa ezalaki ya kala. Lorsque j'étais enfant, je parlais comme un enfant. Mais tant qu'on a collé, naza suna tawana tena loba lokola mwana mo moke. Naza suna tawana tena sala kama kamunyoso ya bana mi mike yo mukolo kuno kivana na poto sakana na bitendi. Bato ba otalo babio mama bo bala deja. Okepe na poto sakana na bitendi. Mbala opengano na ndako. Parce que somo na kokola na yo te. Lorsque j'étais un enfant, je parlais comme enfant, je pensais comme enfant. Mwana muke akanisaka na ndenge na ye. Ugo bete neloko moka kosongela ngo 3 fois. Mais tant mutu akoli ba oyo moto kosimba te parce que si okoli mama zo peso conseil, papa zo peso conseil, sala na conseil yo baza ko pesa yo. Lorsque j'étais un enfant, maman me nettoyait. Papa m'a mené à l'école, maman m'a mené à l'école. Mais aujourd'hui, je peux voler de mes propres ailes. Je peux me nettoyer toute seule. Je peux manger toute seule. Mais ngai na yo, c'est que tout ça la volonté ya Nzambe. Batikeli yo liberté, mais liberté n'est comme la libertinage. Tango koli maman ça suna doya ko nettoyer te, papa ça suna doya ko nettoyer te, moza toujours na sena couverture na bango so lingo sale loko aide na bango ko aider yo ko linga te lokolo za intelligent ko leka ba parents na yo o sala o lingo sala ko leka bango o koma jamais papa ne sika na bango. Okoma jamais maman, yo kobota jamais maman na yo. Okobota jamais papa na yo. Okotika la kaka mwana. Baloba matoye le kaka motu. Te tango o peso conseil. Yo ka conseil wana salela yango, yo pambola yo. 1 Corinthiens chapitre 13 verset 11. Tango la zale mwana moke na zo lia lokola mwana moke. Ba olesa nga poto melelo na lia nkuanga moko. Mais na buka ngo pe na ndenge na ngate poso na buka ona makasi na meliango ekonuir ka santé na nga moko bana tukata ngo so lia zala na kenge tango so tambola na mokilo ba peso conseil zala na kenge poko to ko kene mama ko zala te l'école o kene papa ko zala te ndeko moka ko zala te moko zala yo est-ce que liboso bato ba komona yo oko sala joie ya ba parents na yo oko sala sengo ya ba parents na yo parce que tango ozo kende liboso bato ba so mona yo oyo mwana nani soki eza na makambo malamu esengo ale so na ba parents na yo félicitations les so na ba parents na yo mais tango ozo kende ko sala ba makambo mabe kuna mabe wana so na ba parents na yo mwana ya mpoli boye parani na bota mwana mpoli boye parani na bota mwana ya makambo mabe boye baso tala yo baso yo kisa ba parents na yo soni esengeli ko sala mwana ya malamu etango za ko kende zala moto yo ozo tambola vraiment na Nzambe ozaki mwana moke tango yaki na mokili oyane lokote Nzamba pambolo lelo oza mutu okoma koloba okoma kotambola okoma ko raisonner okoma ko sala makambo na yo moko ko pesa Nzambe mokongo te ko boya conseil ya Nzambe te conseil ele kakatata mutu akoli conseiller ya liboso c'est la parole de
de Dieu. Tant que vous rejetez, c'est-à-dire que vous rejetez Nzambe. Luc chapitre 6, verset 46. Vraiment, lelo, qui va verser ça tellement belé, mais Nzambe a soumis quand même. Luc chapitre 6, verset 46. Pourquoi m'appelez-vous Nalinga trop verso? Pourquoi m'appelez-vous Seigneur, Seigneur, et ne faites-vous pas ce que je tue? Pourquoi mon benga nkolo nkolo? Mais mon salagate, mon salate oyongana na loba kato na so loba. Ah. Pourquoi m'appelez-vous Seigneur, Seigneur, et ne faites-vous pas ce que je dis? Pourquoi tu appelles ton père père? Pourquoi tu appelles ta maman maman? Mais tu ne fais pas ce que tes parents te disent. Pourquoi obengara tata? Tata, maman, yaya, grand frère soki nani, ami soki ami, mais ma conseil à pesa kayo, ya malamu sale la kango, te. Amen. Est-ce que papa n'a toujours papa na yo? Maman n'a toujours maman na yo? Pourquoi? Oso benga Nzambe nkolo, mais oyo Yesu aloba osala raté. Pourquoi oso benga papa wana papa? Oso benga mama wana mama, mais maman so soit tant qu'on peut se conseil olinga angote. Papa so soit tant ya ko peut se conseil o sala kate. Ndeko wana soki ya mobali ya mwasi ko peut se conseil olinga kate. Ba ningo ozana bango ba pesa ko ba conseil ya malamu olinga ko yoka te. Amen. Pourquoi ko benga moninga malamu? Pourquoi ko benga ye papa? Pourquoi ko benga mama? Pourquoi ko benga ye Nzambe? Pour azo peso ba conseil olingi te. Otambola na munoko kaza Seigneur na ngai. Est-ce que Seigneur otikela ye vie na yo? Pour Seigneur aza muto otikeli direction ya vie a atambusa yo. Est-ce que atambusa kayo? Pourquoi so benga ye Seigneur Seigneur? Mozo salate. Pourquoi so benga papa? Pourquoi so benga mama? So benga ndeko na yo mais ba conseil kitoko apesa ko salela kate. Donc c'est-à-dire aza moninga na yo te, azape papa na yo te, azape Nzambe na yo te. Po azala Nzambe na yo, to sa oyo ye aza koloba o salela yango. Luc chapitre 6 verset 40. Luc chapitre 6 verset 40. Ma commune Nzambe lobi na biso. Les disciples n'est pas plus que le maître, mais tout disciple accompli sera comme son maître. Les disciples n'est pas plus que son maître. Disciple, azako le kao eza maître na yete. Mais balobi tout disciple accompli sera comme son maître. Disciple oyo accompli, oyo azui maloba na Nzambe, akokoma lokola maître na ye. Maître ya lobi kende kuna loba mbisi. Ebi kende kwa balakisa ngenga koloba mbisi. So na ke kuna na koyape na mbisi parce que balakisa ye. Mais oleki maître na yote. Pourtant mon maître apesi yo ba tactique ya ko péché, atikali ata na moko abombi. Pourquoi kende kuna se noyer? Na tactique ya abombaki, aoyako ko sauver yo. Papa bota yo, mama bota yo. Osomona lokolo leki epo yo za mayele. Oleke na mulai. Osomona ndito oleke na nyoso. Mais yeba ke mama wana na papa wana. Baza même nesika moko yo kokoka te po. So babi ba bongo la mukili yo okoma jamais papa. Okoma jamais mama na sika na ye. Donc c'est-à-dire disciple nyoso accompli okokoma lokolo. Boko osala okokana na papa na yo. Okokana na mama na yo. Mosa lokola yete, osa kaka ye te, osa deux personnes différentes. La même robota malelo, timba nantusi, osa ba jumeau, osa ba jumelle, mais osa na deux penseurs différentes. Parce que wana ko raisonner na ndenge na ye, wana puna ko raisonner pe na ndenge na ye. L'année ya maturité ndeko. Zala mature. Yeba kenza matiki yo libre ndenge ba para batika kayo na liberté ke classe ozongi mais ko sala di n'importe quoi te kuto kendaka pour ekozonga balobi c'est que l'homme aura semé il est moissonnera ma be ozo sala ozongela ka yo moko oyo mto sala kezaka l'incidence na propre vie na ye tango zoka zoza ko nuire ba vie ya bato mususu zoka ya yonde mto zako ko nuire ozo yo kisa ba para no pasi ko yo ozo kisa bango pasi même ko lango ezali na tour na yo Exode ko rattraper yo. Amen.
yo sala ba parents na yo ko quitter la kayo. Baso peso conseil lelo oso yo kate lobi okoko buka oyo yo olonaki. Verset ngweza ka ndenge moko na Matthieu. Na soit qui peut na Matthieu pona to comprendre cela comme sous. Matthieu chapitre 10 verset 24. Ma commune le bila biso. Le disciple n'est pas plus que son maître, ni le serviteur plus que son seigneur. Disciple n'a plus que maître na yete. Na Jean kuna kola lobi ni l'apôtre. Asa plus que mouton ya bengi yete. Donc c'est-à-dire mon sali ya koko ça n'a jamais koleka mou continuer.